Bonjour, bonsoir, bana mama, la famille, ça dépend heure nyonso bozwami Sinuela TV napesi bino bambote bambote. Nzambe ya bomba pe abatela biso, j'espère que biso nyonso toza bien la famille. Eh, kaka ndenge ezalaka kaka wana bozomona eza Carine Mokonzi la baronne mama ya YouTube hein, bozomona wana asi akomi eh, bisika concert ezali eyinda eyinda kaka la baronne zwila biso ba image tomona yango en tout cas na temps réel toyebi ke mama ya la Chine azali kuna na concert donc tokomona yango ya live hein? Bana mama botala wana ezali la baronne mama ya youtube oyo bamosusu balobaka la baronne atambolaka te la baronne abangaka aza na mokanda te donc aboya kotambola atambolaka te abatamaka kaka komona na baka kagula lati na bamanto ya minene wana moto azo tambola wana azoloba nani eza bino bi eza Karine Mokonzi bana mama yango bolobaka bozalaka na motema mabe ya niveau nini nko nini yango oyo bozalaka nango hein? Bozomona bino moko la baronne ye wana en personne mama ya Arieta pe mama ya YouTube akei na France eh, wana bozomona akomi na France azokende siko na repetition bisika artiste na biso Ferre Gola hein? Oyo basali ba Adidas na kombo ya Ferre Gola nani yango akoboya pe oyo akoboya asala mokili na yo eza nango bongo baza ba artiste na biso ifu tozala wana mpona kosoutenir bango pourquoi pas bana mama bango nyonso baza ba musicien na biso oyo bazosala fierité mpona drapeau na biso partout bazokende en tout cas bazomema fierité ya mboka na biso bana mama s'il vous plaît nabosanaki kopesa bino bambote en tout cas sorry bolimbisa bambote bambote bana mama ba bonsoir na bino nzambe ya bomba pe abatela biso kama bitite kaka ndenge ezalaka sa nzambe eza mobulu po soki nzambe te pe tokosala eloko moko te ya motuya en tout cas bisika nyonso pe bokozwa video na biso la famille to like to s'abonner to partager to aimer ekosala biso pe bien makasi nyonso wana bozomona wana ezali la baronne azokende kosoutenir oyo ya ye ndeko oyo ya ye artiste oyo ya ye mutu oyo alingaka mingi donc azokende kosoutenir ye concert eh. Donc concert oyo ezali suka na makambo mpe na lisano antuka antuka oyo asombi Adidas te bokende kosomba Ferre Gola mwana na mboka oyo asali fierité banda congolais abetaka miziki baoyo baleka baleka tomona te basala kombo ya moto na sapato be na elamba me moto balobi ke alobaka te azalaka na succès te asalaka eloko te me batie ye na kati ya sapato mpona komona ke asali vraiment eloko moko ya malamu mpe eloko moko ya bien mpo na mboka na biso Congo. Balobi mai oyo ezalaka elobaka te, attention, faites attention, kotia mosapi kuna te, sino te okodinda. Eh, tofandi mpe tolali tolamuki toyoki mpe papa na ye oyo alakisaki ye miziki na nkombo ya Werrason de la Foret. Bana mama bozela natiela bino boyoka ndenge azosoutenir, ndenge azopesa mpe message, ndenge azoloba mpona mwana na ye oyo abimaki epai na ye, oyo alakisaki miziki. Biso nyonso toyebi ke Ferre Gola abimaki epai ya Werrason wana mpenza moto akoki koboya yango mpe te moto akoki kowangana na yango te parceke ye nde moto alakisaki ye miziki ye nde moto asali miziki epai ya Werrason c'est normal azali mwana na ye vraiment aye kosoutenir ye ba bravo ba bravo na Werrason En tout cas Koffi yo mpe landa exemple oyo ya Werrason asali yango epai ya mwana na ye Ferre Gola asoutenir ye malgré tout ake place ye azobeta te mais na mosika kaka apesi message j'espère que message oyo etamboli mpe ekei ezali soutien ya monene oyo ye asali Koffi yo mpe soigne soigne relation na bana na yo obimisaki et surtout obimisaki artiste ya monene na nkombo ya Koffi pardon na nkombo ya Fally Ipupa toyebaka te eloko oyo bowelelaka oyo eyokanaka te oyo emonanaka te ezalaka nini soigne relation oyebi te na vie peut-être un jour Fally Ipupa oyo osalaka ye boye akoki koaide yo na vie akoki kosalisa yo ekosala bien. Tala vraiment makambo ya Werrason asali, landa ata exemple ya Werrason, ekosala bien baartiste na biso. Bokomi ya mikolo, bozo kobimisa pe bana, il faut kozala bien na kati ya bana wana. En tout cas po baza bana na bino, faut kozala pe fier. Oyebi ke non, toza na bato oyo tobimisi, eza fier. Lobi ata nazali te, mais mwana mwasi, mwana mobali akosala fier, bakokanisa nga à l'aide na nsima ya moto oyo nabimisi. Esalaka bien wana. La baronne, mama ya la Chine, mama ya la Chine akei vraiment na concert, ake na concert mpenza, kokota concert. Bozomona bino moko, bomoni sac, bomoni sac oyo la baronne asimbi. O oh, Karine Mokonzi atelemaka te, alakisaka mobimba na ye te, alakisaka nsima na ye te, amibombaka, alakisaka kaka elongi kaka ya pamba, esili, alingaka te. Bomoni mobimba Karine, eske bozomona opa, hein? Kuna na ngambu bino nyonso bolobaka, eske botalaka mwana mwasi na soni? En tout cas nakanisi botalaka ye na soni. Donc soki botalaka ye na soni lelo, botala ye susu na soni te, botala ye na ndenge ya bien. Wana Karine Mokonzi la baronne oyo bolobaka makolo eza kobaluka. Nga kutu nakanisa makolo ya Karine yango eza mpenza x ebaluka mpenza. Vraiment, en tout cas Congolais boza mitema mabe. En tout cas bobongwana, parce que Yesu akoya, bakuta bino na kimotema mabe te. Ata bozomona ke oyo eza noir, mpo na bino eza noir te, eza couleur jaune. Non, c'est pas bon la famille, c'est pas bon. Bacongolais, les communautés, tolingana, tolingana. Botala mwana mwasi oyo vraiment na kitoko ya mwana mwasi oyo na mama ya Arieta oyo, oyo afandi awa, mama ya Arieta oyo atelemi awa, vraiment aza moto konéglige mpe akokakola mwana mwasi oyo. Bana mama, totikaki motema mabe. Antuka bana mama, nazotiela bino Werrason, hein? Boyoka ndenge azosoutenir mwana na ye na mosika, ndenge azosoutenir ye na baloge oyo azoloba. Antuka nasepeli nango makasi. Nazotiela bino yango na bozela, tiela volume après mpo boyoka yango très bien. Bana mama, bozela, boyoka, bozela, pardon bana mama, eke bozela. Bana Congo, bana RDC, nakanisi boyebi bien ke toza na événement monene na Europe, Double Arena ya Ferre Gola. Bana balanda toujours lokola vi na bango, eza bien. Tozokona intérêt ya culture ya mboka, il faut to défendre cause. Oyebi très bien, bapaya babotolaka biso. Bana mama, j'espère ke boyoki. Eza kaka mwa soki 2 minutes boye, asa 2 minutes pe te, 30 secondes. Oyebi bien ke toza na événement monene na Europe, Double Arena ya Ferre Gola. Bana balanda toujours lokola vi na bango, eza bien. Tozokona intérêt ya culture ya mboka, il faut to défendre cause. Oyebi très bien, bapaya babotolaka biso. La famille, j'espère que bosi boyoki vraiment mbela wana, boyoki information wana, oyoki vraiment soutien wana oyo Werrason de la forêt, hein, hein? En tout cas, en tout cas, président ya Wenge Maison Mère, wana ezali soutien na ye. Malgré tout eza 30 secondes, mais eza vraiment maloba ya ebie ya ebele oyo awuti kosala, kosoutenir mwana na ye na nkombo ya Ferre Egola. En tout cas, en tout cas, c'est bien, c'est bien. Bravo, bravo, bravo Werrason, c'est comme ça tolingi vraiment bamusicien na biso baoyo babima déjà avant. En tout cas bosoutenir bana oyo bino bobimisi, bozala na bango guerre te, parce que bana oyo bobimisi baza lokola bana ya bino moko oyo boboti na misopo na bino. Soki bonéglige bino, en tout cas boza ba irresponsable, donc bokoki te. Mais soki bolandi exemple oyo vraiment Werrason asali yango mpona soutien oyo ye asali yango, j'espère te ke batindi ye na makasi ke bima okende kosoutenir. Peut-être ezali ye moko, donc ezali conscient na ye moko moto esali, alobi: "Non, non, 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 pourquoi boye? Biso nyonso toza bacongolais, il faut tosoutenir, tomipesa maboko biso na biso." Azobeta en plus double rue Arena Adidas. En tout cas, faut kosoutenir parce que ezali événement moko ya monene vraiment. Bana mama, ya événement moko vraiment ya monene, faut kosoutenir. En tout cas, bravo, bravo la baronne. Kende kosoutenir vraiment, kende kosoutenir. Tomona mpe kuna na piste, obimi mpe oza kobina mpe tokosepela yango makasi. Baoyo balobaki Karine Mokonzi asalaka boye te, Karine Mokonzi abimaka te, sikoyo bamona yo alive. Bafanatiques bino nyonso, baoyo balingaka Karine Mokonzi la baronne, mama ya YouTube, mama ya la Chine, bachinois bazali partout na concert oyo. Bachinois bakozala, bokanga ata bafoto, boposte yango, botindela biso, tomona baimage, tomona kaka ke bolingaka mpe la baronne. Ekosala bien makasi. Mama ya Arieta, la star, la star qui dérange réseaux sociaux. Ezalaka kaka bongo, bana mama. En tout cas, en tout cas, esengo makasi, esengo makasi na la baronne, esengo makasi. Donc akomi déjà, aza déjà na mabele ya France, aza kuna. Bomoni ye mpe na Tour Eiffel. Bolobaka ke te akoma na Tour Eiffel te, akoma boye te. Bomonaki bino moko, alakisi bino Tour Eiffel, alakisi bino naza na mabele ya France. Alakisi bino mpenza, botala Tour Eiffel yango oyo. Bomoni bino moko. Karine Mokonzi azalaka na mokanda te, Karine Mokonzi avoyageaka te, Karine Mokonzi akendaka boye te. Kasi donc bino bolingaka kaka ke alakisa bino nini yango po bondima? Donc azwa kaka identité na ye, passeport na ye, abanda kotanda yango na etando eke mpo boyeba ke non, Karine Mokonzi aza kokoka. Bokozwa te do botuli. Ye wana donc mpona kokóma kuna, aza na mokanda na ye yango, ake à l'aise, azali azotambola comme l'air, azotambola calme, sans kobanga, sans kobanga motu. Parce que boyebi ke na ere événement oyo boye, mbila azalaka, bandeko, na ndenge ya nyama. Azosala bacontrôle na ye, azosenga mikanda. Sikoyo na place ya bongo, Karine Mokonzi azala na mokanda te, bana mama, est-ce akozala libre boye kombo neti l'air? Non, je pense pas. Eloko esalaka bino bacongolais na communauté ki motema mabe, du fait ke bosi boyina déjà mutu, donc bokoyina oyo nyonso ye akosala mpo na bino ezali kaka mabe. Mais baoyo balingaka ye mpe bazali ebele, bazali balingaka ye. Bana mama, j'espère ke oyo bolobaka ezalaka ya solo te, oyo bolobaka ezalaka mpe mutu ye mutu wana moto azosala yango te. Eza kaka makanisi ya congolais telema ye alinga kobamba motu mabe nyonso ya mokili, yango bobambaka ye mo or ke na ye moko aza nango bongo te. Bana mama, vraiment nayaki na mwa information oyo ya kopesa bino mpe ya kolakisa bino ke Karine Mokonzi la baronne déjà aza na mabele ya France. Wana azali kokita ke akende place concert, pardon, place répétition ezali, akende komona mimona mesu, akende komona artiste na ye oyo babanda banda azalaki na bujeunesse. Donc akende komona ekozala ndenge nini, ekofa eko ekonginda mpe ndenge nini. Donc akende komona yango déjà avant goût, donc avant samedi. Donc ye amona yango déjà. Mama ya Arieta, mama ya la star. En tout cas, la famille na moi, nazokóma na suka, nazopesa bino babisous, bambote. Heure nyonso bokozwa video na biso, s'il vous plaît la famille, kaka ndenge ezalaka, kaka totia kaka mwa mosapi, tolike kaka, tos'abonner mpe topartager, ekosala biso bien makasi laba bana mama. En tout cas, nazotika bino, la chaîne, la famille. Bye bye bino nyonso, bamama Ana Tengo, bagaliana damo, baida ida ida Mokonzi, madesu na loso. En tout cas, bambote niki niki, bino nyonso bambote. Tozali ebele, ebele, ebele. En tout cas, babisous, babisous. E bozwa video na biso, ekosala biso bien. Bolike, bolike, ekosala biso bien makasi. Merci la famille, bye bye. Pardon, bozela, pardon, bozela, pardon, bozela, pardon, bozela, bozela.